www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W Poto na Poto, c'est-à-dire que toi na Poto, tokotikala kaka na Poto avec Lamine Dove, hein, babi moto epela, hein, moto epela na Poto na Poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na Hosana. Kembo alege mboyo lele, poto na Hosana. Kembo alege mboyo lele. Bonsoir fidèles internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde, nous sommes bel et bien sûr Poto na Poto TV, une chaîne YouTube informative ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Nous sommes également sur www.potonapoto.com, les sites informatifs. Merci également à toi Lamine Dovo Moussakol, parce que grâce à toi, nous sommes opérationnels puis unis, une équipe organisationnelle de Poto na Poto Kinshasa. Et comme vous le remarquez, nous sommes ici précisément dans la commune de Kinshasa, dans un flat hôtel influent, Pacific Hotel, qui nous reçoit à chaque fois si nous avons une préoccupation quelconque. Nous sommes ici pour vous faire plaisir et puis réaliser des belles émissions que vous l'appréciez beaucoup. Et nous sommes ici avec un artiste musicien, lui, il est artiste musicien bien évidemment, parolier. Il a fait tout pour nos artistes musiciens congolais. Avec cet artiste musicien que vous allez découvrir tout au long de cette grande émission ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Lui, il s'agit de Cristiano, un artiste musicien, j'allais dire, talentueux et puis parolier aussi, qui a fait beaucoup pour la musique congolaise. Et on va en parler, on va décortiquer sa musique, puis ses chansons qu'il a données aux artistes musiciens congolais. Et sans plus tarder, je m'avais très vite remercié le big boss Lamine Dovo Moussakol, parce que grâce à toi, je suis opérationnel plus dynamique. Et je remercie également l'homme des doubles Rolex en or, mon ami personnel Kenny Mouma Armelour, et aussi la belle des belles, la première dame de Paris. Donc vous êtes des mariés officiels ensemble avec Lamine Dovo Moussakoli. Merci également à toi, l'éternel code mondial, les seuls et l'unique code Yamboka Yaouli Moucheni via Petinaye. Mais très sincère remerciement à toi, les jeunes dynamiques, les boss. Amédée Mackenzie Poutine, ya Sandra Maya de Panama. Merci beaucoup, mon ami personnel. Et sans oublier ceux qui n'ont rien, wana Christian Kosite, c'est Okoma Ikunati. Christian Kosite, les nobles. Merci beaucoup, Babi. Bientôt là, lelo neto sola, lelo boé. Et ça, anniversaire, il y a Étoile Kosi, Mama Yabana, Mama Krifin Kosi, Madofin Kosi, Wana Yanga ya Palais. Donc, bientôt là, samedi déjà, tout ça, les locaux, à l'occasion de l'anniversaire de notre femme, notre maman. Étoile Kosi, quant à moi, j'en profite déjà pour souhaiter des joyeux anniversaires à toi, Étoile Kosi. Alors, comme je l'ai dit tantôt, je reçois pour vous Cristiano, l'artiste musicien, parolier, qui évolue bel et bien à Kinshasa. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, Prince Bakali, bonsoir. Alors, partout dans le monde, tout ça, dans un bon cadre, Pacific Hotel, et puis la chaîne YouTube Nabiso, Poto na Poto, site internet, j'allais dire, comprenez, et potonapoto.com, partout dans le monde. Impressionné, les site Nabiso pour la première fois. Donc, ça a plaisir que les site ya Poto na Poto, bon, ouais. Ça a plaisir donc il que Amédée Mackenzie Mister Poutine ne chapindi bazolanda ngai donc il que ba osepela donc ba osepela. Ah et ben pena bango na ba ne chapindi plein de grâce. Des fois tu te donc ba Christian Kosi na reine tozalaka déjà donc tu es ben bango tout. Alors, il n'est pas seul, j'allais dire, il est accompagné avec son manager, à qui je le salue déjà, bonsoir. Oui, bonsoir, Prince Bakali. Alors, partout dans le monde, dans la chaîne YouTube, dans la vision informative, Poto na Poto, impressionné pour la première fois en tant que manager et artiste musicien Cristiano. D'abord, merci Nayo, nous avons cette opportunité à Oleka, na chaîne Munene Boye, Poto na Poto, partout dans le monde. Impressionné Zara qui est ici comme makambo malunge ezalaka makambo solo ezalaka awa esika baloba makambo solo esika mambo makambo ezalaka. Donc tout ça dans kati makambo lelo quoi. Toyeka to accompagner artiste Cristiano. Je crois que tout au long de l'émission vous découvrir makambo belé to memi lelo quoi. Parce que bien non plaisir nange ezala ensemble avec bato nyonso bato la partout dans le monde parce que ba sepela diana ba belles images, il y a Steve Labé et au moins ba image na so ezala accompagner ezala kitoko parce que toi là dans un bon cadre Pacific Hotel. Dégâts. Donc toza na Pacific Hotel, net kaka toa côté wana, mais toaka na Kinshasa, plus précisément mpe na commune ya Kin makambo. Donc comprenez que beau cadre boye, makambo ya kitoko kitoko. Donc un grand merci na boss ya sika oyo, Pacific Hotel. Donc biloko bosusu ata mwa 5 6 na mboka oyo, c'est donc Kin Label akala mne ezonga. Merci beaucoup. Nous continuons maintenant l'émission avec l'artiste musicien ensemble avec son manager. Nous sommes bel et bien sur Potonapoto TV, une chaîne YouTube informative. Nous sommes également sur www.potonapoto.com, un site internet informatif, un site international. Il y a du professionnalisme ici. Quant à moi, Prince Bakali, l'espoir de la presse, j'ai un réel plaisir encore une fois de plus de vous savoir très nombreux en train de suivre cette belle émission. Vous ne serez pas déçus ensemble avec Prince Bakali comme d'habitude. Alors Cristiano Batolo partout dans le monde, lelo nde na présenté yo, eza première émission na poto na yamba yo, mais au moins soko se présenter na bato nyonso Batolo partout dans le monde, qui est Cristiano au juste? Cristiano aza parolier, aza chansonnier, aza chanteur, aza guitariste, donc musicien complet. Yeyo. Cristiano. Ça fait au moins combien de temps déjà depuis obanda musique et puis depuis obanda pe opesa ba chance, ça fait au moins combien de temps na professionnalisme au kota na yango? Donc musique na bandango depuis 1998. Wana nazalaki nora simple parolier. Wana nazokoma kaka, nazokoma. Donc ti ntango grand prêtre Kabila akotaka, Sera Fidèle, nasala kuta eloko moko boye ezalaka cri, napesa yango mise moko boye, bamisa badimidimi kaka ti eloko yango mpe ebeta. Ah, donc ebeta bina pina te. Donc wana bina, donc ebandeli ya makambo ti to makambo ekomopusana, makambo ekomopusana, makambo ekomopusana. Donc mpo nauta parolier na mati chansonnier, lelo sikoyo nga moko muzika na, donc baplan napesapesa bato, nga moko sikoyo lelo nakomoyemba malgré oyo napesi bango na dose na ngai, nakomoyemba sikoyo oyo napesa bango te, yango nazoyemba sikoyo. Depuis moyemba sikoyo, ça fait au moins combien de temps? Depuis nakomi koyemba, donc koyemba na bandi yango na 2007. Donc ti lelo nazobagare kaka, nazobagare. Donc lokwa nakutani mpe na baboss Tony Le Sauveur Mbuka Business, nakutani na PDG Serge Makindu, nakutani na baboss Modogo Lekita, batiengam na poa. Donc nazotravaille studio, donc yango nazoyemba. Alors, Chris Anor, alors partout dans le monde, on est aussi parcours na wana de 98 à 2007, donc de 98 à 2006 au moins, ozalaki parolier. Donc 2007 nde à 2018, oza chansonnier, obando yemba déjà, o préparé déjà maxi single na yo, oza déjà dans studio, ba préparatif déjà très bien, qu'on va en parler tout au long de cette grande émission, mais au moins pendant que ozalaki parolier de 98 à 2006, ils ont artiste musicien au travail na bango pe? Baza ebele, baza ebele, baza ebele na kini na biso. Presque bamise ebele otalaka wana, banzembo mingi oyokaka eza Chris Anor moto apesa bango wana. Neti bamise na? Ah, donc nakotanga bakombo na bango boye te mpo Non, c'est sans polémique, hein, eza baréférence juste babilo no baœuvre de l'esprit, eza c'est sans polémique. Ntango osalaki contrat na bango, eza que émission moko ya kofinga te, parce que Prince Bakali asala émission moko éducative, baréférence wana esala au moins mwa bien pour que to aider bato nyonso to baotala biso partout dans le monde. Bamusicien nani oyo travaille na bango, opesa bango bachant pour que obima mpe lokuta te, au moins opesa bango bachant, bayemba bachant na yo ecartonna mpe? Alors la personne en question est ensemble avec Prince Bakali ce soir, soki oyo aide biso na bato baotala biso bacomprendre banani opesa bachant. Donc bato bazwa baplan nde kaka nalobi kotanga kona yebi te. Donc opesi kote oyo, kote osusu oloba eza propre te, mais bamise ebele bayimba baplan na ngai, bayimba baplan na ngai. Donc ntango na koyemba mpe bokompa mpinake, ah, donc banzela oyo ya yo moto ayimba baplan, ya yo moto ayimba. Donc bamisu kutu baya mpa na ngai, Cristanor yekusa biso ki parolier, aye koyekolaki parolier mpa na ngai, mais ake kote moko boye akebima parolier, namonaki yango normal, namonaki yango normal. Donc Eyebi kokimi no ya question na nga pamba. Carmen Kitambala, Karma Omo, mwana lemba ya ntongo, kwenda vutuka kwenda. Carmen Kitambala, mwana lemba ya ntongo, kwenda vutuka kwenda, losambo ebele toujours, hein, wana sere na nga quoi. Alors bamusicien yango seke baza na bango bamusicien mike mike baleka ba inaperçu, parce que soki alai bagrand, ongo oza trop fier ya koloba yango mpo yo kopesa Kofi Olomide, baJB Mpiana, baHéritier Watanabe bachante. Eh. Tala te, ta makambo mposi bakala zulu boyebi makambo oyo eti nanga nayebisa ezo namoni nzembo ngam napesa nzembo ngana na banzembo ebele, eza banzembo mosusu kutu oyoki azoyemba nzembo, mais ayekuta striti ngam nasali na studio. Bo bamission natangi bakoma na yo, yo travaille na bango. Tala, moni baorchestre tout ya Congo bayemba bachant na ngai. Baorchestre tout? Prince. Omemaka na makambo wana te, bongama nalingaka mwa baprécision. Oyebi bato kutu ozotanga ya minene, ozomona danger ya to totravaille na bango. Ah, Chris Anor, babiloko ezowutaka mpa na yo to ozwa yango na njili na bino. Ngabi te, biloko mosusu eutaka mpa Nzambe. Nalali mpena na ozwa Nzambe esanga Chris, zwana malobo, zwana oyo eto na koyemba yango. Donc mwa na viego petit na ngai, donc comprendre donc. Alors, pour que to traîner wana te na débat wana, au moins tobenga bongo les mots qui convient, mais au moins okosala biso plaisir ensemble avec bato nyonso to baotala biso partout dans le monde, bacomprendre ke ye nayambi Chris Anor. Babiloko ebele apesapesa, bayembaka eza ye, mais bacomprendre yango na ndenge ya chant, parce que l'éternel code mondial, le seul et l'unique code ya mboka ya Willi Musheni via petit na tour du monde, les boss ya Willi Musheni, hein, na ndenge ya Belgique. Omona ba Valérie Kachunga, la magnifique, la spéciale, la bourgeoise. Ça, c'est pour votre plaisir. Lisi Balingi, l'international, Mimi Kamalando amasa na ngai, Mimi Kamalando ozongeli makambango, hein, le président Dani Chandou, c'est pour votre plaisir. Écoutez ça. Amédée Mackenzie, Mister Poutine, Sandra Maya, Mama Paradis. Écoutez Chris Anor chante. Amour, mais bolingo, hey! Nga l'amour ave mabendo, l'amour lolangolo vitanga bolinge bojosefi ya moto koleka moto alangwe masanga moto alobi bibutu bien. Ata babengi nga bolema, nga ndimi ye, nga nalingaka yo, nga nalela Prince Bakali ye. Il est splendide de grâce, la friandise yo nde bivoni na ngai, ozaka bololo ya motane, rose na ya blanche. Madame, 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 baba, madame, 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 esengo nangela muki mpona MK bakisila nanga ngomitamala ngai yoye chéri, esika nyonso nakozala se na yo, nakoma kozambela kumwati neti nakoba nazemakini nakoma kutila yebo nikita modoko nanga mezumbanga oninga masamba kifunumi medaye Sandra Maya, Mama Paradine Chapindi Pele. C'est ça. Nechapini plein de grâce, Amédée Makendi Poutine, ya Sandra Maya de Panama. Hein, Christian Kos de Rennes, ya Étoile Nkosi, Mama ya Bana, Christian Kos, ensemble toujours. Oyebi ke ntango ozoyemba nazoseka, mais todéveloppe chant oyo oyembi oyo eza yo. Donc okutu naobetaka na oba biloko naobeta balikolo likolo mpona ebike bato mosusu bakozwa bazwi, donc bazwa na bango bakati pene ezali bakati eza. Nayebi ke nga na comprendre eloko omona bato nyonso to baotala biso partout dans le monde. Nayebi ke non, baza vraiment très scotché, baotala biso, baza mpe d'accord na nga na oyo na naloba. Nayoki na voix ya artiste musicien moko boye, mais avant naloba yango, yo mo dévoile yango. Idole na yo na bajeune ya génération ya lelo na ya bavieux ezalaka nani? Idole na ngai alia Thomas Lokofe fort. E wana musique chrétienne, tozongela wana ndenge profane. Kolinga nalinga yo Jésus ye eleki makila nzoto na nga, lolango napesa yo papa ye Prince Bakali ye, donc nalela viana fort. Te yo flatté nga te. Ensemble avec bato nyonso baotala biso partout dans le monde, comme vous le remarquez, nous sommes bel et bien sur Poto na Poto, une chaîne YouTube informative, et nous sommes également sur Poto na Poto, www.potonapoto.com, un site international, et nous sommes bel et bien dans la commune de Kinshasa, une commune mère, une commune prestigieuse, bel et bien au centre-ville, dans un bon cadre, Pacifique Hotel, place bayamba biso, ah, ba biso oye olia shawarma vraiment ya frais, ya bien, ya moto, omela masanga ya malili nde la mindovo mosakola lingaka, et puis cadre mo otoka te bon mona te no otoka te. Alors ndenga na remarqué yo na moni koza na idole ba mélancolique mo boye ya déplique e mozo yiba Fally mwa moke e moke mwa Villa Nova moke. Donc soki naoyemba mpe lokola bango eza mabe te, baza bafrère na ngai, donc on est des Congolais biso nyonso, ocomprendre? Par rapport à lisolo na nde natunela question, bato wana mpe natangi bakombo bayemba bachant na yo. Ah, donc bayemba baplan na ngai, bayemba baplan na ngai. Okosala biso démonstration ya chano moko opesa Fabregas ou Fali. Ah, donc esala bien te opesi moko kaka no tosola yango sans polémique, eza juste baréférence. Prince Bakali, donc te esala bien te. Okosino biso alors. Nakosaka te. Monseigneur Andi Chungu Shekumbu ayebisa ngai: Chris, kokosa ekangaka bénédiction, comprendre? Donc soki opesi na droite, gauche amona te. Soki nalobi etika, soki opesa te, ebike nga mpe nalia balare na bango, comprendre? Ya bamusicien. Ah, misuku bakabelanga baforme. Nde bosala contrat na kati te, nde bosala contrat ala ke nde opesi biso champ boye, kodévoile yango te ata na ndenge ya bien. Eza bongo ndenge olobi. Donc mwa bina mosusu na oyemba bina boye: ah, Chris neni, donc zono kecho, ah, Chris zono plan Gucci, okomona. Lobela Kofi, seke Kofi nde mta aloba bongo. Prince Bakali, donc tala, bato bacomprendre nga, bato bacomprendre nga, surtout bana Poto. Naosenga na appui na bino, botianga na poa mpo makambo eza na kati na nga, bocomprendre yango. So botienga poa, si botienga poa, bocomprendre na oyo eza na kati, oyo eza na kati. Bakoko lufe badiezola London, osoutenir Chris Anor, bocomprendre na qui est Chris Anor. Napesa na nga bango baplan, mais oyo nao napesa te, botia mpo bocomprendre. Alors, il n'est pas seul, l'artiste musicien Chris Anor, et à propre maxi single na ye, il n'évolue pas côté D, mais ye aza ye moko avec soutien indéfectible ya ba Amédée Makendi Poutine, ba Christian Kos de Rennes, leader ya Rennes, ba ya Willy Moucheni, l'éternel code mondial, bazana pour que ba soutenir makambo, parce que Prince Bakali so akoti mamango, ba ya Willy Moucheni ba kota pe mamango, ba Valérie Kachunga, ba Carmen Kitambala Kama Omo ba kota pe mamango. Alors, comme l'a été présenté, il est bel et bien avec son manager. Bonsoir encore une fois de plus. Bonsoir de nouveau, mon très cher ami Prince Bakali. Alors, toyoki artiste ndenge alobi, yo oza manager na ye et puis ozo assister na émission, ozo participer, j'allais dire. Koyoka artiste mambo nyonso to azoloba, yo oza manager na ye. Est-ce que assurance nini nango bozo assurer bato? Parce que sur le marché des disques, toyebi ke non, ba œuvre eza tellement. Est-ce qu'avec idéologie oyo ye aye na yango, Chris Anor, koyoka mpe voix na, d'ailleurs il chante tellement bien, et yo oza très fier ya manager? Vous savez, Chris Anor, il est encore trop jeune. Et ce qui m'a poussé à pousser na pembeni eza talent, eza talent. Nazalaki vraiment convaincu na talent na ye, nazwa temps vraiment ya kova na ye mingi, na comprenant oyo eza kati na ye. Je me suis dit non, il faut na s'investir pembeni ya mwa mobali oyo, topese coup de pouce et oyo eza kati na ye ebima. Aujourd'hui, on est ensemble avec bato lokola Amédée Mackenzie, j'allais dire. Poutine. Mr Poutine. Il faut solo boka Amédée Mackenzie, faut tia ba Sandra Maya na kati. Mama Sandra Maya esika aza vraiment, je Et profite. Puis ba Noël Boyembe. Noël Boyembe, je te salue aussi, hein, ba vie na ngai Maison Selou na kati ya Belgique wana, vie na nga Pros, hein, vie na nga Pros Nzuzi Louvuezo Pros, notre père, alanda biso na kati ya Paris. Artiste oyo ana makambo. Voilà, lelo toyene de logement, olobaki pesa eloko mpo ozwa eloko. Donc nasenti ke soki vraiment na ye pembeni na ye, napesi ye, awapesanga eloko. C'est ainsi ezopesanga assurance ya koappuyer, ya koya pembeni na ye, et surtout aza na sens ya kibomoto moko boye, aza trop caché. Nalingaki vraiment Aza na intellectualisme. Ah, c'est ça, nalingaki bina toya pembeni na ye, tomeka mpe koaider ye à continuer toujours ko garder sens wana pour que à réussir na mission oyo tookee nango. Na kati ya artiste oyo, okuta vraiment bamaloba moko boye nanu eyembama te. Hein? Bamaloba apesaka bato wana, atikala na bareserve nango. Nga nayoka nzembo moko boye: oleki shawarma, oleki kitoko koleka shawarma na monoko na ngai, neti ka shawarma ya Pacifique. Parce que chez moi oleki shawarma, nayoka kote moko. Wana toujours baparole na ye. Baparole na ye: chéri, oza kitoko koleka basi nyonso ya mokili. Nayembaka te, mais babiloko wana yalingani koloba te. Wana ya ye te, wana déplique ndeme ya te. Manager, tosola mama mpe calme ma, wana biloko ya déplique. Tala. Bon tricher. En fait, je ne suis pas son porte-parole, je suis son manager, mais quand même je connais. Hein? On a eu beaucoup de temps aux années artistes. Oui, je comprends bien eloko na déplique asala eza ya ye. Eza ebele, eza ebele, hein? Toujours travailler plus na sens moko ya ko respecter batu. Quand même, bien qu'ils aient ba contrat moko boye été signé, topesi yo nzembo et puis ebi mama ndenge ezalaka na Congo. Et je vis talent oyo tokotika ngo kaka boye s'éparpiller te. Talent oyo, il faut to encadrer ngo. Nayebisaki ye: mon frère, niet. Batu wana baza plus que yo te. Alors, une question de curiosité, parce que Chico Bébé de Panama, Otala Biso, et puis Ambrose Tête Diasuna, leader ya Liège, Chico Bébé de Panama, ensemble avec Mireille Mafola Mayinga, wana mwasi na ye, baotala biso. Oza manager, toyebi domaine wana, toyebi rôle wana ezala un peu, il faut ozala vraiment très concentré, puis oza trop chargé, hein. Est-ce que tu es très pondéré, tu as de la facilité peut-être ya obenga ya Willy Musheni, côté o makambo eza boye, Kenny Mbumba arme lourd, côté o makambo eza boye, Carmen Kitambala Karma o moment na lemba ya tongo, Christian Kosi de Rennes, boye ya boye, parce que ba Mede ba Kendi Poutine déjà na Sandra Maya bazalaka wana. Est-ce que de ce côté-là tu es fort? Vous savez, avantage eza ke biso arme na biso eza non maloba. Maloba yango esala mokili. Donc toza vraiment na sens wana ya kosolola, toyebi mama nde ezalaka bien que tâche wana eza facilité, eza tâche moko lourde, mais quand même on est vraiment disposé, le deux pieds eza assis pour que tomeka mpe kofaciliter artiste, parce que apesi biso, apesi ngai au fait charge wana, parce que atali mpe compétence. C'est pas pour rien il m'a désigné ya koya pembeni na ye komanager, bien que eza facilité, mais je me suis dit tozokende, tokende boye, bato lokola baamede Poutine baza deja na kati ya makambo oyo, moto aza na maîtrise ya bamillion, boss Lekita Modogo aza ve na ngai, Tony Mbuka le sauveur bana kati ya makambo oyo, bato lokola bajenny Fernandez Play na kati ya balondon bana makambo ve na ngai. Christian Kosi mpe, kobosana Christian Kosi. Kosi de reine, eloba nango ata yo moko so oleki reine wana, omoni ete seki wana poto te, wana oyaki reine te. Bato wana baza deja, ezolakisa déjà ke makambo yango ezokende, parce que talaka à distance oyo ya kilométrage oza na kati wana, mais quand même à tout moment toza na bango vraiment contact pour que maxi single oyo artiste azo réaliser déjà ezala vraiment na réussite total. Merci beaucoup nozongela yo. Là, c'est très bien dit. Et l'artiste Chris Anor, tolobela maintenant maxi single na yo. Maxi single eza déjà na niveau nini? Oza déjà na bapréparatif na studio ou eza déjà projet très prochainement au côté déjà studio pour que o réaliser yango, banda banda déjà koyemba? Parce que la mine ndo mosakol pe alinga bongo na Prince Bakali, bon, ye azala pe na ndenge ya poto na poto wana pour que to mana to sponsoriser ye, j'allais dire manager aza de wana, mais to sponsoriser, parce que la mine ndo mosakol aza na mbonge ebele. Ouais, donc c'est un plaisir kosola na Prince Bakali. Donc Prince Bakali prêtre, on voit. Donc prochainement na robengi soki na studio, tosala émission moko botabna nde nazotravaille makambo. Naza bina na studio, naza na studio, naza na studio. Donc natikali na chanson moko na générique mo nazobeta mon lit. Donc ah, Prince Bakali. Générique omona nini? Mon lit. Moli. Mon lit, eloko ozobomela nzoto, mbeto nanga. Oui, bigi non, sino oyoka ma bamélodie na yo, bamélancolique na yo, batimbre na yo oza ndenge mona déplique. Te, aza frère, tozwa mpe mwa temps ya kovanda na ye, donc. Opesa ye mpe bachamo ebele. Napesa bamusicien nyonso ya Congo banzembo. Ozokangamaka déplique ya bato mpo na nini? Na oyo bamisusu bamonaka to mosusu baleki déplique, napesa bango banzembo. Otanga bakombo te, ozorevese koza ya déplique na voix na yo. Te, donc te, yo nde mosusu otanga déplique ya bato. Okomona trop na voix na ye. Te, eza voix na ye te. Donc ozotanga déplique ya bato, donc bamisusu kutu peut-être bamonaka baza likolo ya pomba. Nasala comprendre bien na kata ote 98 na ntango banda déjà kopesa bachaya la déplique na bandi na mamandule te. Yango wana. Merci, merci, merci Prince Bakali. Donc oza moto ya mayele, oza moto ya mayele. Donc to nazala déjà na 98 na to nazala kopesa bato baplan. Donc yo moko olobi to mosusu kutu arosa mpe na baprimaire, ocomprendre wangana na deuxième secondaire. Bon. Alors, Chris Anor, oza na studio, ozo préparé déjà maxi single na yo, banda déjà ba séance na yo, ezo évoluer ndenge nini? Eza maxi single combien de titres? Et puis na générique wana, deuxième volet ya question na ngai eza que oza déjà na groupe d'accompagnement ou eza orchestre? Te, naza na groupe d'accompagnement, naza na bafrère na nga baaccompagnaka ngai soki naza na manifestation moko boye. Donc mais mingimingi nga moko Chris Anor nde naosala nzela, mais na studio nabengi mpe quelques frères bazoko accompagner ngai. Featuring? Te, featuring nanu te, featuring sikoyo te. Donc nakobeta na nga moko bakompagne ta, nakobenga Prince Bakali yaka oyembela ngai. Baba ah te, Prince Bakali, tala Prince Bakali, toza no awa, toza no awa. Donc yango ileta nakobenga bino, boya, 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 botia poa mpo mikolo ekoya. Donc bakotuna minake Chris Anor wana uti wapi? Alors nga na osepela oloba mingi te, mais oyembela ya biso mwa trop, parce que oyemba wana esala mwa bien tellement. Basi baza mwa ebele basoutenir Prince Bakali, balisi balingi na kati ya Belgique, mama na Gesi, bamimika malandwa, mwasi oyo akenda sango, aza tellement kitoko makasi. Baabdul Mvondo le Mvondoske, vie ya petit na ye Abdul Mvondo le Mvondoske, ya Wili Musheni, l'éternel code mondial, le seul et l'unique code ya mboka, ya Wili Musheni atikaka petit ne Prince Bakali te. Bacarmen Kitambala, Karma Omo Kwenda Vutuka Kwenda, mwana lemba ya ntongo, Christian Cos de Reine, makambo yango toyoka ye. Oyo eza nzembo nayembeli Amede Makendi, Mister Poutine, prêtre de prêtre. Bazala na bango baprêtre, mais Amede suka na prêtre. Naleli, naleli Amede Makenzi, naleli ye Makenzi, nga nalingaka mingi ye. Akei, atiki nga, biloko na ngai ekei, likemba na ngai ekei, likolo na ngai egaze mosuni elengeke. Soirée yango yo nga nabima na nani ye? 8 mars ya bamama, Saint Valentin bamure, bonane fête mondiale. Ayaka mwana, ayaka ko apetite quartier, yaka yaka o basera s'intéresse eh basera Paris eh ah Nesha Pindi plein de grâce. Simbanga koto ye Amede, kwanzanga koto ye, simbanga koto ye, nakomaka faible soki osimbi nga, naleli mingi. Amuguza apetite ya quartier, yaka hey. Manu Mwendo, Jonathan Biku, Guillaume Tingani, Gilles Vanzongo, Sandra Maya, Mama Paradis. Nabeli liboma na bouge motu na krake mpo na Mede, Amede Makenzi, yaka. Ezaka juste donc baflash, eh? Moyebi baflash oyo bato baotala biso bakocomprendre que naokosa te. Nesha Pindi, plein de grâce, de comprendre que mutu komona ye plein de grâce ezalaka Nesha Pindi. De so omibenga, okomi omibengaki non plein de grâce, c'est koza Nesha Pindi. Mais so omibenga mais c'est Poutine, c'est koza Amede Makendi ya Sandra Maya. Mais soki oke règne, omoni Christian Kosi te, c'est kokomaki te. Soki oke na ndenge ya Dijonville, l'éternel code azalaka moko. Soki mutu moko babimi onga mpe kombo na nga code ya mboka te, seke eza Willi Musheni, bato tu bayebi yango bongo. O magnifique, seke eza Valérie Kachunga. O olembisa avion kwenda vutuka kwenda, ezalaka Carmen Kitambala, Karma Womo. Mais président mpe azalaka moko, monsieur Dani Chandu en direct de Chine. Merci beaucoup, nous sommes ensemble avec toi. Oyebi ke koyoka timbre ya chant ya Mede Makenzi oyo omemi biso na ndenge ya latino. Donc tala, nasalaka banzembo nana banzembo mosusu. Prince Bakali, botianga poa, botianga poa, bocomprendre, botianga poa. Donc nana banzembo mosusu boyoki yo Chris Brown to nani, na banzembo mosusu boyoki yango. Donc asila eza nani atano elo mo osiko nayembeli yango Nicole Zaina. Ah, Jésus ye, Jésus avakufa, yebisaki baapôtre na ye: nakokufa nsima mikolo 3, nakozekwa, nakokende bababa. Ngokoki koyiba na libongo to nakambela me na église te, lieu très saint. Nanalinga yibelanga bébé nanga, nanalinga yibelanga nikozai na mvwa. Bachinois balia magorodo mpo na bombe ya Hiroshima, Bafrançais balia bampuku ava bazwa lipanda, bankaka balia kondoko mpo na nkanda ya Kongo. Oyo ngaletanga misoro bondoni edora na kondima ya koboyisanga Prince Bakali jamais. Idabula kati euta na ndambo ya tomate na Kongo, bakoma koteka libandambo oninga masamba. Christian Blutse na clavier, Jiva Nzongo, capitaine Pini Machuda nanga Bijo Ntingani ye Mkamba Kisila. Ozosentir Christian ndenge nini? Amede Makenzi, Mister Poutine, Nechapindi, plein de grâce. Eh, Christian Kosi. Merci, merci. Mbelanga niga jama Saddam tonto ebongo. Don Kapata Vima Ganda José Iso. Bijou Bintika Ngotongo wa maîtrise. Wali Gazadi. Prince Bakali. Prince Yoga Crisano. Mesdames, fidèles internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde, les bonnes choses ne durent jamais. Comprenez qu'ils sentent tellement bien et moi personnellement je suis persuadé, convaincu parce que avant dans artiste c'est tellement belé, nazwa temps ya ovanda na musique, na comprendre la musique. Donc moi pour moi, je vous demanderai que soutenez cet artiste musicien. Et il a tellement du talent, azo préparé tellement makambo ya bien, nazwa temps ya oyoka ye, babiloko eza. Mais comme la télé c'est l'État, on va pas vraiment prendre 2 heures, soit 3 heures pour que tolobela yango kaka, mais on va le recevoir encore une fois de plus pour en parler beaucoup plus davantage concernant son maxi single qui est déjà au studio. Ils ont un préparatif na yango déjà, et ils ont déjà sur le marché des disques très prochainement. On va les recevoir encore une fois de plus pour que alobela yango encore. Mais nous sommes vraiment arrivés pratiquement à la fin de cette grande entretien. Comme je l'ai dit, les bonnes choses ne durent jamais. On va pas clôturer ça comme ça pour que apesa bino ba préparatif yango ezoleka ndenge nini, et puis programme ya yango ya studio ezoleka ndenge nini ensemble avec son manager. Mais quant à moi, j'en profite déjà pour souhaiter des bonnes choses à toi, Niclette Kaya, trop d'avance, Niclette Kaya, trop d'avance. On a toujours na ndenge ya systématique et so kiana omona susu Bena Mondia motema ya Willy Miasa, hein, Bena Mondia motema ya Willy Miasi. Merci beaucoup. Et je remercie également Berlé Akenda Kenda. Berlé Akenda Kenda, lisi balingi yo ebi mambu oyo na kati ya Belgique. Merci beaucoup. Alors, manager, Tomi vraiment pratiquement sur ya entretien na biso comme la télé c'est l'État. Et message clé par rapport à entretien ya lelo et puis au singa na bato nyonso bato partout dans le monde nini. Voilà, je dirais un grand merci d'abord na site munene poto na poto. Merci na ndenge bopesi biso opportunité oyo. Tozo demander kaka na bande ko nyonso batala biso à travers le monde. Ba pesa biso confiance, ba prêter biso main forte pour que artiste a achevé vraiment musala zo sala na kati ya studio. Et j'en profite aussi à remercier déjà Mister Poutine, Amédée Mackenzie. Je dis un grand merci comme ça à vous, mon vieux pros, hein, Nzuzi Louvuezo depuis Paris. Un grand merci à ya Willy Moucheni, Talaga, toi pembe na Prince Bakali na Bigeve okota makamboyo. Et je dis aussi à mon ami Hervé Lumeka, hein, Hervé Lumeka na kati ya Luanda wana masana nga makambo yango oyo Diembuku depuis Luanda, Yannick Loaka officiel ba patron, bo continuer toujours ko soutenir biso. C'est une occasion pour moi na pesa ba numéro à contact, bandeko ba rozala vraiment on a besoin de contacter biso. Le numéro c'est ya Willy Moucheni, hein, Très donc, bien. Na plus de kata ça. ko balancer ba 2-0, c'est TDD. Et comment là, ya Willy Moucheni ba comprendre derrière ça code. Voilà, ya Willy Moucheni, 89 75 734 à la fin. Je répète, ya Willy Moucheni, donc plus 243 89 75 734 à la fin. Là, vous allez contacter directement son manager, monsieur MK, la peau noire. Et on est vraiment dispo, on est ouvert, tout est là. Hein? Donc, tout ce qui est a deux plans. Donc, pour tout achever déjà, Maxi Single Ego Bima. Donc, à la minute, vous avez la plateforme, il y a surtout, toujours linga vraiment tout silissa. Mais très peut-être yo linga ba yemba yo, so linga ba dédicacé yo, les numéros est là. À tout moment, au contacter biso, tout est vraiment dispo pour que tout recevoir yo. Merci, Merci. infiniment na yo ndenge yambi biso et puis na cadre kitoko yo Pacific Hotel. Merci. Merci beaucoup lui c'est manager. Et là on a sepel moi muke, la mine d'eau tellement na la langa expansif, la mine d'eau vous savez les big boss, les big prophètes, les big patrons, hein, l'homme de la pièce maîtresse, les plus beaux. Il y a Flossie la belle des belles, la première dame de Paris. Moi c'est na Parazaka moko première dame. Flossie la belle des belles. Et là on a sepel la manager parce qu'il a tellement swag, il parle tellement bien. Mama Bonde fait qu'on tape la musique. Manager oloba bien, a son éloquence, a son la taper bien. Faut mona ba blouson. Amédée Mackenzie Poutine, hein? Ya Sandra Maya de Panama, bangonde makambu. Oh, ba Christian Kosi Bazana anniversaire d'abord on fête en dimanche, samedi oyo, j'allais dire, il y a mère na biso Chris, Étoile Kosi, maman na Krifi Kosi, Madofi Kofi, Bazana, hein? Merci beaucoup encore une fois de plus à toi, de joyeux anniversaire. Étoile Kosi, mama ya bana, ya Christian Kosi de Règne. Alors, Tommy, vraiment pratiquement na souka émission na biso, Christian Nord, artiste et musicien, parolier, chansonnier, et L'émission tomi vraiment na suka nango, la télé c'est l'état, mais au moins une petite question de curiosité. Lelo mwa polémique eza mwa makasi oyo JB na Wera emo baoluka ne bakota Héritier Watanabe, l'artiste le plus sollicité. Yo, mpo na yo, oza na mwa idée par rapport na bango, hein? Donc wana baza bapère, donc bapère, donc bapère pour beaucoup de respect, baza bapère, donc baza bapère wana, bapère na biso, donc beaucoup de respect, donc baza bapère oyo nga nakolobaka yango wana. Mais mingimingi Christ Noir aza na studio, oyo aza na besoin na dédicace ye, oyo aza mpe na besoin nayembela ye nzembo ya qualité, abenga Christ Noir na ya Willi Musheni, 89 83 18 118. Ya Willi Musheni, 89 83 18 118, eza numéro ya WhatsApp. Nayebi ke bino bana Poto mingi bosalelaka WhatsApp. Soki obengi na numéro wana, okozwa Christianor direct, tokosola kitoko. Napesi mbote pa Amédée Makenzi, Mister Poutine, prêtre de prêtre. Bazala baprêtre, bakosa yo nde prêtre. Yebi apesi nga 3 jours moko ya séjour na ndenge ya Njili. Abi Prince Bakali wana 3 mois ya baséjour na ndenge ya Njili wana, 3 mois ya baséjour, hein? Amédée Makendi Poutine, merci beaucoup mpona baséjour wana. Babi kala mingi te na ochange adresse na ndenge ya Njili, 3 mois seulement. Après 3 mois na mbala moko, abi Prince Bakali kuna eza mpo ozwa mwa fraîcheur moko boye ya bandenge ya baspita makasi wana. Après na betso tour na ndenge ya wana, surprise. Bachristian Cos de Reine bayebi makambo oyo. Donc Gino S Grave, le shérif de Moncton, donc vieux, merci beaucoup na geste. Donc esalinga bien, esalinga bien. Donc Nzambe azongisa ya mingi. Gino S Grave, le shérif de Moncton, le sénateur de la communauté congolaise à Nouveau-Brunswick, Gaïta Moussoni na Canada, Philemon Bangoudi na Montréal, Vanichel napesi bino mbote kuna, Nesha Pindi plein de grâce, Tony Mbuka business, ah, te batika yo père Gilles Vanzongo, capitaine Amédée Mackenzie, Mister Poutine, Sandra Maya, Mama Paradis. Talaka nazongela Amédée plusieurs fois mpo makambo azosala nga. Donc non, basala nga te, plaisir à trop, donc plaisir à trop. Gino S Graf, le shérif de Moncton, Prince Bakali, merci. Napesi mpe grand prêtre, caméraman azofi. Steve Labe. Steve Labe oyo abeni. Babi ye mwa mama autrichien nde na mwa mandefu neti alandaka Prince Bakali. Celui qui s'ensemble se ressemble, donc ah. Voyons, donc faut yango normal. Bamona ye nde kaka te. Danger. Faut mona siko mobali ya kitoko do afilme nga bina azwi bina bakamis. Balela bamomi mpe to oya bana Poto balingaka bongo te. Ete eza problème te, basala biso mpona bango, surtout banzele kote monembeki, kote monembi boye. Te wana tosukisa nango, yo clôture na badédicace. Déjà tomi vraiment pratiquement na suki émission na biso. Voilà, donc Dade Kitala na États-Unis, napesi bino mbote. Donc Dali Moka, patron leader, merci, merci manager. Donc ebi ntango bi États-Unis, namoni mama mwasi ya pembe na kati États-Unis, Berodes ya pembe, Berodes ya pembe aza très jeune mais aza na mbongo ebele ya pembe na États-Unis, Berodes. Merci. Donc Dali Moka, patron leader, napesi yo mpe mbote place oza. Nayebi ke projet tosolaki, donc tokende yango na eleka bien. Merci beaucoup, Tomi, vraiment pratiquement sur l'émission na biso. Quant à moi, Prince Bakali, l'espoir de la presse, y a clôturé na champ. Mais moi, j'ai des annonces déjà mon émission. Merci, fidèles internautes, de vous savoir très nombreux en train de suivre cette belle émission. Le plaisir a été pour moi de vous savoir très nombreux et retrouvez mon prochain numéro avec le même plaisir parce que nous sommes bel et bien sûr Poto na Poto TV, une chaîne YouTube informative. Nous sommes également sur les sites internet www.potonapoto.com. Merci encore une fois de plus à toi, Lamine Dovo Mosakol, pour le dynamisme, pour la confiance, parce que l'équipe Poto na Poto Kinshasa, nous sommes opérationnels, puis unis. Et abonnez-vous massivement sur votre chaîne YouTube Poto na Poto TV. Abonnez-vous massivement parce qu'avec Prince Bakali, l'espoir de la presse, l'actualité est vraiment du jour au jour, l'actualité est à la lokuta te. Tokundolaka, tobimisa mambu oyo eza vrai. Nde na yambeli bino Chris Anor, l'artiste musicien, chansonnier, parolier, asala mingi mpona musique na biso. Nde bouti oyoka ye alobi ana bien ki adévoile mama, acache mwa mambe ebele, raison ya mwa, hein, toyebi mama nde etambolaka po akoloba likambo moko boye na ndenge ya bien mpe ekomi oyo ekomi nde toyebeli yango ezalaka. Amene Makendi Poutine, merci pour la confiance. Sandra Maya de Panama, Christian Cos de Reine, mamango kala mingi te, samedi na ofete anniversaire ya mère na biso, mama ya bana, mama ya bana, Étoile Nkosi. Angèle Bouton na kati ya Luanda, Angèle Bouton, mamango yango oyo. Avec le même plaisir, retrouvons au prochain numéro. Bye bye. Mais Continuons avec cet artiste musicien. Soki nakotosa maloba na Nzambe, nyonso nakosala ye kopambwama ye. Soki nakotosa maloba na Nzambe nga, nyonso nakosala ye kopambwama. Nga toboyi nga yeyeye, ye batoni nalingaka nga ye, mpo naza ya mbuka shop nga ye oke susi. Oza nzembo eleki kitoko na mokili nani, nayebaka te koyemba yo moto oyebisanga, olakisanga minere na modulation na piste voix na ker. Bolingo na kitoko deli ye moka, mabengisa te oyo nga nalingi ye deli moka nanga patron bokabola te mosuni na mokuwa oyo Nzambe alobi nani alobano ndali moka shokola sukali koleka mafuta nzoi ngomona biaka esengo na motema na nga bakali komona biaka joie na plaisir ndimuku na nga dali mukezolange ndali telema mokela mona mbinga mobali mokatambola mokela mona ndenge okendaka bakali dadada Amede Akenzi na Chapini plein de grâce Sandra Maya Pes Bakali. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit P1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamaman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Kaka ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonné na bino et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi Poto na Poto, Poto na Poto, www.potonapoto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali, ezali ko bokeseni ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na Poto, www.potonapoto.com. Olingi ozwa information, olingi ozwa information ya culture, ya bale, ya politique, ya betano kaka www.potonapoto.com. Natuni te tobomana oyebi mpe bino mpe Poto na Poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire napesi nde bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na tosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Dove, eh, babi moto epela, eh, moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele. Kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na hosana kembo alege mboyo lele.